Soki biso tozwi pouvoir, bokozala polisi akozala na voiture na ye, motuka na ye, polisi akozala na ndako na ye abomba. Aujourd'hui, une seule chose aux Congolais, l'union. On va faire face à tous les défis possibles du monde. C'est déplorable ce que vous venez de suivre avec la police congolaise. C'est inadmissible. Soki oke na mboka nyonso oyo ezali sérieux, mboka oyo bato bavandaka, mboka oyo eza normal. Donc vous arrivez, eloko ya liboso ezopesa lokumu ezali policier oyo ozokutana na ye. Azo représente image ya mboka na yo. Mais nous avons tendance, soki oye, ozomituna: naza wapi? À un certain moment, on se pose la question: toza wapi? Toza kaka na police, toza na nini? Nazo comprendre te, nazo comprendre te. Oyo ya biso police, policier moko azokɔta, azoexpliquer ndenge nini okofuta mbongo, mbongo ekokɔta na leta te, mais faut ekɔta na poche na ye. Agent de l'ordre ye moko azoprêcher désordre. À qui faire confiance? Bato bazotambola na nzela, des ministres, des généraux, na sens contraire. Nzela eza boye, bato bake nzela mosusu. On se pose la question: est ce que mboka eza dirigé? Kinshasa oyo ya, on va parler de l'inefficacité de l'État ou l'absence de l'État? Je ne comprends rien. Moto na moto asala eloko ye alingi. Ba 207 ezotambola na ndenge nango, bagénéraux na ndenge na bango, baza ambulance te, ils font ce qu'ils veulent. 50. Oh. Aba 500 dollars, aba 50 dollars. Aba baza 50 dollars bokende. 50 dollars. Oye bo pardonner. Baza 50 bokende. Soit c'est ça. Yango 50 dollars bokende. Baza 50 dollars. Bongo tike pona. Lokola ngo wana, otango pamba. Mokosala seni. Okana sali. Mosala mosala malamu te. Oh. Natia yango toza na ntongo yaka kuna ezoleka, osalaka bongo te. Biso tosolaka biso mpe lisusu ata moi biso totelemaka pe te mpo osalaka biso mabe r moko. Omoni sikoyo. Soki biso tozwi pouvoir, bokozala polisi akozala na voiture na ye, motuka na ye, polisi akozala na ndako na ye abomba. Esengeli koya kosangana, kobundela ekolo. Yokombatanga, telema, moko ezanga te na mabele Nzambe ya biso. Tika ekuza, longola. Longola, ngana moni. Baluka zonga, soki aza na mama, aza kosoka. Balusa zonga zela. Ce n'est pas yo soda okomi koseka pamba. Baluka zonga. Non, ça perd même le chauffeur ayoka siko, chauffeur baluka. Vous incarnez le pouvoir d'État. Opesa baluka zonga. Oza gentil, oza ko Yo normalement oza na droit moko te ya koponaka bapoto. Yo normalement nde oza boye, poto nyonso eyela yo nano, ifo kende na minito. Ngai te, ngai bapoto wana ya ba Belgique nalinga yango te, ya ba États-Unis. Yo poto nyonso eyela yo, ifo kende. Poto nyonso eyela yo, ifo kende. Mon pays va mal, mon pays va mal, mon pays va mal, de mal en mal, mon pays va mal. Avant on ne parlait pas de chrétiens ni de musulmans, mais aujourd'hui ils ont tout gâté. L'armée est divisée, les étudiants sont divisés, la société. Eloko ezokamwisa biso, molai oyo ezalaki na 3 ekomi 750, carré ezalaki 3 ekomi 600, pistolet ezalaki 100 francs ekomi 400. Papa, toki esuka wapi na mboka oyo mpenza? Tozwi pouvoir, bokozala polisi akozala na voiture na ye, motuka na ye, polisi akozala na ndako na ye asomba. Ok, fine. Et dans la vie, assez souvent, il faut parler seulement quand et si tu as des mots qui sont plus forts que le silence. Lolendo te, soni kozala policier ya modèle oyo. Nga nasengi na l'État, la plupart ya ba PCR na police territoriale mosusu, bokanga bango, botya bango na prison te, botinda bango bakende na Kanyama Kasese, eza service paramilitaire, bakende kolona masango. Bolongola bango na service oyo, botinda bango na Kanyama Kasese. Recruter des étudiants, botiela bango 300 $ à 400 de base, basala mosala ya police. Police ya Peter Kazadi, ministre intérieur, policier na mboka nyonso ya lokumu. Soki okei, olingi oyeba identité ya mboka, valeur nango, quand tu entres, eza police. Bakataka: "Bonjour monsieur, est-ce que je peux avoir le document?" Nakenda police ya pamba, azomettre oyo en confiance na mboka oyo okoti. Mais police congolaise oyo biso nyonso tolingi, oyo balobi mosala na eza kobatela bato na biloko na ye. Nazoluka pasteur, nayebi te, pasteur Racheté Lusanga, soki okose disponibiliser, toya na TV, todélivrer PCR ya Congo na molimo ya kosenga sanction nini oyo bakopesa bango ekosimba. Etikali kaka prière ou bien méthode nini, je ne sais pas. C'est comme si l'État n'existe pas, c'est comme si l'État n'existe pas. Je crois à raison par rapport ya badésordre oyo ezoleka na kati ya Kinshasa et puis dans d'autres coins du pays. Ekozala résolu na bafrançais te, il faut technicité sur terrain, une étude approfondie et puis des mesures impopulaires eza kozwama te. Policier oyo, est ce que aza na bamama bokilo? Est ce que aza na famille ya mwasi oyo nabengaka bamobondo? Mobondo bozoluka, mobondo, policier mobondo. Et puis curieusement, eza bato ya sika oyo général Blaise Kilimbalimba alatisi gilet ya bleu avec espoir ke bakozala vent ya sika. Rien, rien. La souris de Botswana, l'esprit qui continue à faire des choses. Soni, soki otali policier oyo na ndenge azoloba, obi: "Nzambe na ngai, soki nakufaki, nabotami mbala mibale, nakochanger mboka mosusu." Mosala nde esalisi biso baennemi. Mosala nde esali tokutana na yo. Eza ero mpona ezala na mosala etala. Yango nalobi, obomi mpe motu tia. Aza masolo, tosololi ndenge oyebisi nga vi obanda, atuni nga soki apesa combien. 500 $ nakozwa ngo, nakozwa 500 $ wapi? Ata bino, nakozwa ngo wapi 500 $? Mikanda okofuta. Permis ezalaka surtout so nakozwa permis wapi? Na car na nga, natambola na oyo yanga ya kala, mboka mibeko yanga yango. Bosunga ngai pardon, bosunga ngai pardon, naza na permis oyo ya ngai. Là-bas, on va vous demander ça. Vous êtes un intellectuel. L'ancien permis, vous ne pouvez pas tenir les volant sans avoir un permis. Là-bas, on va vous demander l'assurance, le contrôle technique, l'ancien permis. Mais bah, osali ya no respect ya bando wana eza nango na ba 80 $, 60 à discuter. Mais ça, document, bando ozalaki eza bato bazoya faire palais du peuple clignotant. Soki ozokende tout droit vers Kinkwanza, zala na bande ya katikati. Soki ozokende Pongabi, ozwi bande ya suka. Apesa mbongo totiki, aza ndeko na bino, boboma ye. Bonsoir maman commandant. Bonsoir papa. Eh maman, ko toza na mois de la femme. Soki babandeli mokili, mosala yo olinga kosala mpenza? Mosala nga nalinga kosala, nakolinga nazala kaka policière. Policière eza bien. Nakozala kaka, nakolinga nazala kaka policière na nko. Merci mama, tosepeli mpenza, oza mpena fière na mosala na yo. Merci beaucoup. Merci. Lelo na yo ofongola yo misu likolo ya infraction moko oyo ezalaka nango victime presque chaque jour, oyo moto otumbaka mais jamais porta plainte. Même bamagistrat, bato baza censé ya koréprimer bainfraction, bango mpe basi bazala bavictime ya infraction wana. Je parie que même président de la République, avant koma président, azalaka mpe victime ya infraction wana, mais boportaka plainte te. Est ce que eza mpo boyebaka te ke ezalaka infraction, to mpo bokanisaka ke bato basala yango bazalaka na droit ya kosala yango? Lelo naye koyebi biso ke non, roulage aza na droit ya kopanza pneu na yo te, roulage aza na droit ya kopanza rétroviseur na yo te, roulage aza na droit ya kolongola yo pneu nini, plaque d'immatriculation te, roulage aza na droit ya kowela na yo volant te. Non, soki asali bongo, kende na parquet, funda ye, bakokanga ye, dossier soki eke tribunal, afuto badommage na baintérêt. Tozwi pouvoir, bokozala policier akozala na voiture na ye, mutuka na ye, policier akozala na ndako na ye asomba. Ok, fine. Et dans la vie, assez souvent, il faut parler seulement quand et si tu as des mots qui sont plus forts que le silence.